Kaka na kati ya groupe na bango, motu moko abenge Ngambe, Ngambe mendeni yo baretire yo. Eza mpona babi ke yo moto obimisaki facture wana, bani bani banini. Kaka le basisi koaccuser Ngambe, bavoice na bango sikoyo wana baretire Ngambe na groupe, aza te. Bavoice mosusu ebimi, nayebi te bavoice mosusu ya ndeni, soki Gabi na Mado bazosala na kati ya groupe, bu ebimi libanda. Baza partout babene. Mpona babien moko éphémère. Yo komona mwa mobali mpo ofanda mwa ndenge na ofanda boye, vraiment boye navandi ma boye bopikiliki, me mona ma bandeko bakoma ofanda boye. Kobeta na fwengeleki mingi. Ozo comprendre, mwa mobali ofanda boye, c'est que fournisseur déjà ouverture. Soki azoloba solo, toyeba. Toyeba kaka. Soki babeta vusi, toyeba. Mais oyo te important, toya nanu tokanga ata 15 bato, toke inde ntina mbudi, tomona Shakira wana, zo comprendre. Moto oyo totanga wana. Eyelebika pasteur. Akoma chronique, abenga. Kombo te. Atangi kombo te. Atangi kombo te. Mais yo oyo insiste. Te, nazo insiste, nazoloba nde par rapport eloko ye azoloba. Obala Deniles. Pasteur. Pasteur Babez. Obala Deniles. Insiste. Obala Deniles. Obi. Obala Deniles. Bon, so eza Deniles, eza nini? Après un long moment des auditions, voici le moment des quotidiennes. Pour une aventure inoubliable, ils vont profiter de quelques jours avant de rejoindre Malaika House. Les 60 talents de Majabu Talent posent leurs valises à Zanzibar. Sur des magnifiques plages, une vie de rêve dans un hôtel face à l'océan. Contre toute attente, nos talents feront face à de nombreuses surprises. Désormais, ne manquez pas les quotidiennes de Majabu Talent à Zanzibar sur YouTube et nos chaînes partenaires. Messi, joueur libre. Donc, c'est que la comité, signé contrat na ngai. Mais pour vous, mon bien, butala yango kaka na chaîne moko. Saratola TV. Vous abonnez. Bokomona ngai contrat na ngai, naza kosigner na Barça. Ngai moko 10 ya équipe. Naza longola bino Suisse ya Messi. Bana nyonso tu ya Barcelone ya monde entier. Oyo balingaka femme no misobi na monde entier. Tous abonnés na Saratola TV. Bunde bomona contrat na ngai. Messi akende. Je vois 15 basele, le caméraman le plus frais onga na bengaki mpo so bomoni ba image oyo eza kaka ingénieur 15 basele, ye nde mutaka toujours na pointe. Là, je salue ma maman chérie Isa Kamosi depuis Autriche. Je salue ma grande sœur chérie Ronette Ngali. Bon séjour à toi Mukoko Buka, Batezadio. Bon séjour à toi Glody Ngonda. Montréal, Fongole Langa Plateau na Kota ba invité na ngai ya mokolo ya lelo, à qui je dis bonjour et bienvenue à vous. Bonjour. Eden Show. Eden Palace. Profiter quand tu peux s'appeler na internaute, disposer Tyson. Bon, disposer Tyson na bango pona biso bayoka toyeli bango message nini oyo koédifie bango, oyo kosekisa bango mpe oyo mpe kosepelisa bango na bapalais wana. Mona mpe mama na sauli mpe ba très cher na nga, bato bazalaka important. Je vois directement David Mukeba, David Mukeba en direct de Zambia, un patron qui se respecte. Et nakobosana te Rines Kimbo Engambe ya kati ya balondres. Et nafandisa rapidement le meilleur joueur de l'univers, Oscar Maritou, Diogo, les millionnaires en culotte. Et puis Namasa na ye, vraiment les bras droits na ye, Faro Farana, là où repose la confiance du millionnaire. Na bébé na bango, bébé prodige, un bébé millionnaire, ya maman Naomi. Donc baquestion na yo, baréponse na ngai. Ok, baquestion ezalaka ya ngai, baréponse ezalaka ya bino. Voilà, boza baartiste comédien. Problème na yembi na deux titres en tant que chroniqueur. Lelo vraiment na kati ya plateau ya Eden Show, tomeka un peu kolobela no actualité ezobouger vraiment net. Pour l'instant tomoni comment moko na bino, actrice comédienne Diana Makila, oyo awuti kotika biso na mokolo ya semaine dernière wuti koleka. Après avoir kaka kokunda Guy Mario, tomoni susu Diana Makila aye kotika biso. Mais liwa Diana Makila ebimisi baretombées ebele. Tomoni comment vous le comédien, la majorité des comédiens accuse Gabriel ya Gabi ya Mama Tumba Tumba. Bozo koaccuser ye nde aza à l'auteur ya disparition ya Diana Makila. D'abord na présenter ba mes condoléances parce que leki awa lelo na plateau ya Saratula na cas ya disparition ya liwa ya ndeko na biso azalaki tout mpo na biso. Aprésenter ba mes condoléances les plus attristés na famille biologique et puis na représenter so ba mes condoléances na baartiste comédien conscient. Ngai nabonanga kogénéraliser na baartiste comédien. Bon, soko boyi kogénéraliser, c'est-à-dire que oyebi que vous avez de mes attentes. Mais kaka nozotia boye, donc eza na bato baye kobomela biso boulot. Tozodéplorer et to mpe na baoyo baza conscient ke asalaka mosala na ye na corps, na âme, na conscience. Yango ngai na présente bacondoléance na nga mpa na bango. Baoyo to baza baconscient vraiment, na koprésente bao bacondoléance te mpo baparvenir. Donc liwa ya Diana, ndenge olobi, ebimisi makambo ebele mabe kaka esalaka mpo tozodécouvrir bamakambo oyo esalamaka kaka na badisparition kaka ya bato oyo. Makambo mpe il faut ebanda kobima. Moto aza en vie. Mpe moto aza en vie, tocomprendre ke basalaka boye to ezalaki boye, esalaki boye, esalaki boye. Mais eza mpasi, moto akufi. Mposo moto akufi, tomona lokola nzembo. C'est ça. Eza ma moto akei pour du bon ya voyage te. Masa nake Turquie to nake Dubai, na ozonga okei. Alors kokende wana, baoyo bakoka mpasi eza famille biologique. Si babotaki bana ye, biso toka bacollègue ya boulot. Lelo nayoka nanga mpasi. Après elobi nakei nanga vini du stade, tomonaka yango kutu na matanga mama Chako awa kaka. Donc kermesse ebandi mbala moko na vini du stade. Makambo mpe ebimaka mpe. Makambo nayebi so, publication bapédé kaka na kati ya matanga. Balesbienne bozosalana kaka na matanga wana. Or matanga eza place oyo moto azwaka réflexion. Ozwi conscience ma ah ndenge sere na nga to père to mama to koko oyo atiki biso, c'est que dans les jours à venir nga mpe tour na ngai. Ozo comprendre? Yango mona nga mingimingi nazalaka kaka na bamatanga bacomédien, koassiste, kopleurer, kolela na bango. Mais na bafête nayaka te pour c'est pendant la fête que les enfants de Dieu sont été tués pendant la fête. Ngai nayaka bafête na bango te. C'est-à-dire que oza conscient, oyebi que bozalaka na bino na bolingo te, na mwa baccc bozala na bagentillesse moko ya lokuta. Tosala semblant te. Ezomonana à l'œil nu, ezomonana à la portée de tout le fan, à la portée de tout le monde. Bakocomprendre ke bacomédien nde boza wana. Nalekaka na émission mobe awa, mesaka Paulin, frère na nga, je commence à avoir honte de me présenter tant qu'artiste comédien congolais. Mais pourquoi? Mais je te dis, il y a trop de saleté, il y a trop de salade. Mais pourquoi? La duchesse erayaki alobaki ke bacomédien boza na bosalité makasi, bolingani te, bino nyonso botelemelaka ye. Eden, eloko nga nakosala interrogation par rapport ya message wana yango oloba ya Mike la duchesse. Biso la duchesse eza aza moto ya liboso te. Est ce que oyebi ke Jean Paul Mayata mpe apesa message? Oui, là je sais. Ekuta détail kutu bamakambo ya makasi makasi. Bato tokenda baprière kutu, Kaluti azalaka wana, tomona makambo oyo elekaka kuna. Koma makambo ezoleka, koma makambo oyo prophète nani Jean Paul Mayata apesaki ma message na ye. C'est-à-dire ke oyo ndeko na biso, président na biso Mike la duchesse ayaki koloba, ezalaki kaka lokola aye korappeler biso, aye kolaver biso susu mémoire mpo tolamuka lisusu. Tu vois, liwa eza nango partout, toboyi te. Makambo ezalaka na bafamille nyonso. Koloba lelo ke liwa ya Diana eboti baproblème ebele, ata na bafamille na biso, soki moto akufi, baproblème ebimaka. Oui, baproblème ezalaka, oui Paulin, baproblème ezalaka. Mais oyo abino ekomi bosali te. Tu sais de quoi je suis en train de parler? Ah oui. Il y a de problèmes dans ma famille ezalaka nango, mais oyo abino ekomi bosali te. Donc bozwi basali te na bino nyonso bacomédien, bobimisi yango sikoyo mpo toyeba yango. Maintenant il fallait bosala yango na ndenge ya propre. Ya bino eza na bacachet mabe. Bon, en fait, omoni. Pardon, yo domona salité esama ndenge propre. Non, eza na bafamille mosusu baa na bokibo salité, mais esalama quand même en cachette. Salité, il faut ebima. Après mundele soki savon, soki nango akoloba des linges sales se lave. Même si ça se lave en famille, mais bino eza avec hypocrisie. Ebima eloko moko boye akobakisela eza nini? Omoni babuzoba ya baartiste comédien ezobima mpona nini? C'est parce que baza bato ya TV. Ozomona artiste aza miroir. Soki lelo oyo eloko na bandeli yango lisusu, soki lelo oyo Nigeria ebani, c'est parce que mpona théâtre na bango. Biso tozozwa mesure wana te ya koteka mboka na biso mpo na gouvernement na biso eyosala nini, ekofinaka biso. C'est-à-dire que nini, politique culturelle na mboka na biso eza te. Yango ozomonaki biso tozopela te, mais na vacuum je toza. Mais qu'est-ce qui fait que bopela te? Bon, qu'est-ce qui fait que topela te? Eza déjà bato baza mal intentionné, bato baza na bato balingi intérêt personnel. C'est ça. Moto alingi kaka ye bakobenga ye cope moko boye, esenga abenga 4, 7, 6 ou 10 bato, ye atie nano ye moko. Ozo comprendre, aweli intérêt na ye personnel. Il faut envoima, il faut akoma véhiculer avant baninga. Donc baninga, il faut balula ye. Babandaka kosenga ye. Bah, on dit ça m'as-tu-vu, être m'as-tu-vu, qu'on se faire voir. Donc na basens wana bino botanga mo Tropicana. Donc ozo comprendre, eza ke moto alingi intérêt personnel. Yo okomona vraiment eza kaka bacomédien te, tomonaka mpe mpo bamusicien. Fait président de la République, Mzee Laurent Désiré Kabila, ndenge abengaki baartiste musicien, atunaka bango: boloba nasala nini mpona avancement ya misiki na bino? Vraiment. Yoyoka bademande muna motu vraiment: ah, président, nga nde naza boye, nafutelaka na nga, natianga lar, napeye baparent. Donc ya bokopesa idée, mais ekopesa bapasi na ye. Voilà. Na ye idem. Na Mama Olive. Eye mpe na ngambu na biso, Mama Olive abengi bacomédien combien de fois? Nga mwana ayebi yaki matanga ya Est-ce que, s'il vous plaît. Video okimanga yaki matanga grand mpe kaka moto adayaka kaka na Ya nani? Ya mama Mindondo. Babengi bacomédien, oyebi ke esala soni matanga ya motu. Et puis wana ozanga ma cercueil na bamorgue bien, mais bave na biso bakendaka wana, basenga baintérêt personnel: mama, ngai naza boye, mwasi na ngai na zemi, tokendaki échographie, bamoni ke abota mapasa oyo kuna. Mama, naza boye, nafutelaka na Mimoza. Mama, ngai naza boye, naza kutu navanda kota mayaka. Donc C'est-à-dire que bino nyonso botravaillaka na bino na baprojet personnel. Non, eza likambo ya kozala na projet personnel, bien sûr, mais eza nde ke mutu nde conscience na biso esalaki ye totravaille mpona eloko yango, tokosala mosala yango ekee liboso. Omoni lelo soki biso baartiste comédien tokomi kotravaille mpona théâtre etombwama, okomona théâtre etombwama. Lokola tozotravaille nani mpona babien personnel na biso moko nanu, yango ozomona toza kaka boye terre à terre, toza nanu na bamaboke, ozomona. Botelemelaka DG ya Mirador, paix à son âme, déjà kufane, Michel Adiluya. Botelemelaka ye comment? Bande kolekisa film ya banigérien na télévision. Te, wana mpenza totelemelaka, tozalaka na raison. Wana mpenza complexe d'infériorité, oza comprendre. Totelemelaka ye koma biso bana mboka, avant tolekisa film na Mirador, faut tofuta, mais bayuma wana. Azalaki na baintérêt na ye personnel. Biso mpe toza baartiste na mboka. Mais bozolakisa compétence na bino te. Omoni wana ye baraison. Compétence ozoloba ya ndenge nini? Toke koto ya travail, compétence ya travail te. Olobi? Bolakisa compétence ya travail te. Ah, travail na Congo, ah, travail bosana. Ozala na Grand Hôtel, zela zela to biso, ozalaka na conférence moko elekaka entre ba 2013 14 boye, oyo banigérien bazalaka, ezalaka plus pas bapaye ebele. Nayoka, me na participe. Voilà, oyebi ke banigérien bazala kobanga biso na scène. Banigérien batravaillaka na test, artiste congolais atravaille na test te. Improvisation. Toimprovisaka na minute. Artiste comédien akokoma papa, akokoma mwana, akokoma ndoki, akokoma nyonso ye sa okomela ye yango. Mais nigérien, mpo atravaille yango, il fallait okoma ngo. Et puis il faut akende orépéter yango pendant ata 6 mois. Ozomona, mais biso sikoyo toza ya mayele nanu nanu. Ya mayele, mais esangani na buzoba. Te, buzoba ezoya nde na bato oyo bazokamba biso. Paulin, tout à l'heure outi koloba que bino boleki ba Nigérien na professionnalisme. Mais kotala be bino, ah, vraiment na Congo maboki na bino eza na ba profession, eza na professionnalisme te. À part, je vais dire quoi? Soko ozwi comédien na biso awa, opesi rôle à jouer ya mutu aza azoniokwama, otika kabelo na mutu, il y aura pas le temps d'enlever le kabelo mpo alakisa ke azoniokama, tandis que na Nigérien, so ozwi Ini Edo, akokata suki, akoteka mai, akosenga mbongo. Ça montre réellement que professionnalisme eza wana. Merci Adel na question na yo. Oyebi, biso na Congo, na producteur azala te, producteur na Congo azala te. Omoni Ini Edo, bakoyebisa ekata suki, bapesi ye mbongo ya ebele. Est-ce que oyebi que mpo moto aproduire yo mpe ere osama malamu, producteur ozanga te? Obi. Ere osala makambo ya malamu, producteur ozanga te mpo produire yo. Ce n'est pas dit que il faut aya mpo yo osala eloko esepelisa ye. Non, là c'est jouer dans l'hypocrisie. Oyebi, na Niger, ndenge baza wana, ministère na bango yango moto eproduire bango, bazwaka mbongo ebele ke biso. Moni biso tozwwaka awa, est ce que eza na artiste comédien oyo mpenzaki oyo producteur moko oyo apesa cachet artiste comédien 50 000 $ awa na Congo? Alors qu'est ce qui fait que bapesa? Bango bazwaka bambongo wana, c'est facile. Voilà, pour nde na nde oloba tout à l'heure, bino eloko eza kuna kati yango eza ko manque ya professionnalisme, boza nango te. Quand tu dis que baproducteur bapesa bino bacachet ya 50 000 $, tu penses que producteur oyo azwi 50 000 $ apesi Ini Edo, apesi yango kaka pamba boye? Non, c'est à dire que Ini Edo aconvaincre ye na nyonso, parce que premièrement, un, bino boza baaventurier, bozalaka sérieux te. Bakopesa mbongo, okimi nango, osali ba n'importe quoi. Biso na bino tokóma babaisiste. Moi, je ne pense pas que Ini Edo akoki kozwa micro, aya atia, azwa, atiela ndeti Toto Dike, no, obi atiela ndeti Ferre Gola, Fally Ipupa, Koffi Olomide, je ne pense pas. Mais bino awa bokoma voir mais komikitisa na niveau osenga journaliste akabelo mbongo. Alors journaliste oza na respect na ndenge nini? C'est ça que tu appelles le professionnalisme? Moi, je ne pense pas. On a raison, mambo oloba, mais faut tala sikoyo conjoncture actuelle ya mboka. Non, ce n'est pas, ah, voilà. Olobi vraiment, tu comprends? Voilà. Yokani, soki ministère na biso vraiment anoza responsabilité na ye, abimisaka vraiment l'art na ye, ake neti mpe bavela so baladi esobe, bon, 100 000 bala yango oyo réaliser film. Yo kasi bacompétence oyo eza na Banigérien. Nayebi eke bosimba point ya ministère. So azwi mbo, ezake bafilm na baloba badroit voisin na badroit d'auteur ekende na baministère ndeni baevre na biso ti sonikala na bakende balart na biso ya baevre, parce que totravailler mais tozwa retour nango te. Acteur ye moko luka site, futa bato obengisi keso na chaîne, pesa mbongo ya espace. Sikoyo natangi nini na film na mwa ya 10 épisode, sikoyo tala nini film na nga esenga, il faut bakata moto suki to basala buto, il faut alata bo asala. Na tourne 10 épisode. Na te. Mais eza bamoyen. Eza moyen. Alors qui vous a dit que baIni Edo baza na bamoyen 100%? Est ce que bango mpe bazangi bamoyen te? Mari baza ata na 100% te, mais ata 70% baza nango, mais biso si 100% tokoza ata na 10. C'est là qui fait que boza baprofessionnel te, c'est qu'on peut dire. Boulot, talent. Lelo bokoma mpe bayoutubeur. Boulot, talent ezali, bamoyen nde eza te. Tout à l'heure, mère Sara to la patronne na bino ato réaliser film, est ce que film na to réaliser wana eleka ata 7000 $? Ezalaka bamoyen mobu ya wa famille na ngai, oboma nga te, zwaka yango boro ya ya biso na biso, ekoma lokola likelemba. Mais ministère vraiment to baproducteur to baactionnaire tobengaka baye vraiment boneni Caleb, 200 000 yango to 300 000 yango oyo zwela biso tele tele tele, omona baqualité wana. Est ce que moto bakoremettre mbongo, premièrement no faut d'abord kose poser baquestion, ye moko akozala non sérieux. Napesa exemple mwa moke. Otala film Arrive Arrive te, tala film wana, ntango babebisa mbongo, osanti film mpe ejouamaki. Tolo wana ozwi film ya mwana na ya ndundu, ozomona, mais oyebi batrophée nini film Arrive Arrive ezwa? Tala niveau film wana, na soirée moko ebeta, ezwa so 12 trophée na soirée moko. Si je comprends bien. Na nyonso ozomona, c'est-à-dire que biso toza na talent, mais tozozanga nde moyen. Banigéria baza na talent, na boyi te, Banigéria baza na talent, mais baza na moyen. Mais ondimi ke baleki bino na professionnalisme. Bayebi Wana bolingi yango kaka te. Boyi na nga. Omoni biso. Po so biso mbongo wana oyo basala yango asala pe. Opesi pe sila test boye. Ke nango pe na tangi yango na yelobi pe na jouer. Colin, à tout à l'heure tu viens de dire que boleki bango na nyonso parce que bango bakomaka. Mais tu sais que pour réaliser une film, ça demande d'écrire. Oh, bien sûr. Mais yo lobi que oleki boleki bango parce que bino boa nango déjà. Avant mutu akosumbuka. Non, ezalaki exemple te oconfirmaki. Voilà, mais na confirmé. Zala yebisa yo. Omoni soki bazwi artiste nigérien na congolais. Bapesa bango test te. Batia bango na scène. Congolais abeta Nigérien. Non, pour l'instant là Nigérien. Te yoka na yebisa yo. Akobei ba improviser. Nigérian oleka bino. Mais ozondima makambo na osala même si ekozala même si ekozala lokwa mwa répétition eza professionnel. Lelo ba Nigérien bazozwa succès na mboka grâce na bino te. Bon, on la Nigeria trop, bon, la bisoté. Mais quand on voit rien de bon, ça, rien n'est rien de bon, qu'est-ce qu'on peut faire? Toyebaka banzonzi ngakala, omoni banzonzi ngakala, bato basimba bambongo banzonzi ngakala. Suka maja bisali akomi ne patron. Akomi ne patron, tonga bandako na ye. Sikoza bato ya produit. Bango ba patron le mais acteur atikali pauvre. Atikali pauvre. Voilà. Merci à vous de là toujours dans cette actualité. Bon répondez qui la question na ngai te. Yo kutu oyebi adresse ne mais ngai yebi ata adresse yango Bilali te. Mais ajoua trop na mboko. Bon répondez qui la question na ngai te natunaki pourquoi vous les comédiens bozo ko accuser ya Gabi na disparition ya Diana Makila. Wana débat wana. Bango nde baza la majorité baza ba grande sœur, baza ba aîné na biso. Omoni métier oyo eza métier noble oyo bato bavandisi bavi na bango mpe kaka na boulot oyo bato bakomi kofaire chier yango. Ozo comprendre? Ya na bato base sacrifia mpe dans le bon sens pour théâtre oyo mpe lelo ezwa mpe basens. Alors surtout omoni kaka bêtise ekomi oleka mpo oza aîné to oza doyen to oza nani, tokende na bêtise, il faut kaka to appuyer. Non, basere nde baza wana bana soki kozwa baconscience na baage na banombre d'expérience ya boulot oyo bakomi nango. Esalanga bien te déjà nde ozocompare baniger bota bango na top, bazaka bahumain. Makasi. Bango base discipline. C'est-à-dire que bozwa conscience, bolamuka, réveillez-vous. Ezaka te ya Gabi asalaki boye nde tovandi ma boye. Parce que pour l'instant oyebi que soki nigérienne moko akufi, tobanda omona baoloba bazoloba babolamu na ye, baolakisa kaka baarchive na ye ya kala. Mais biso awa kote na bino, on sait, mais e baolakisa yango na écran te. Nde biso tozosala na place tolela mowe, vous êtes là mpo boloba baboba, bwanda kocible bato ye na ye ayebi liwa. Je m'étonne aujourd'hui, Fatou azolela, bozwi bocapture photo ya Gabi limbisa ya na pardon, Diana limbisa na ye. Mais pourquoi vous faites ça? Peut-être azolela ayebi oyo azolela. Artiste comédien to eza bajournaliste ya média nde bato basalaki yango. Po chroniqueuse bien chroniqueur asala eloko wana ewutaki initiative ewuti mpo nani? Chez vous les comédiens, parce que nous on savait pas. Tozonga nanu, tozala bato. Moto asali image wana. Chroniqueur comédien, chroniqueur comédien, deux titres. Ana deux titres. Est-ce que ye okoyebisanga site nini image wana eza? Non, bango okotanga kombo te. So oke pa Leketu, omona ngo. Leketu? Oke na. Soki mpe. Te, Leketu aza comédien. Mais acourtoya bino bacomédien, non? Qu'est-ce qui fait qu'aza pe na actualité wana te? Même si pas Leketu, ya na bachaîne ya bacomédien mosusu, ça c'est neti bachaîne. Ezoleka. Odiscute oyo toka pamba na minute oyo métier na biso eza salut. Bato mpe bazosali biso. Merci. Non. Tondima bosoto oyo mpo tochange. Voilà. Alors c'est-à-dire bapesa biso remarque to batelemela biso, il faut tondima ya toboya esalama ridicule. Alors bapratique oyo sera aloba akosi te. Kaka na matanga kaka ya Diana a namoni vraiment moto awalela moto akufi, soi disant sœur ne to collègue na daye, mais moto azolelama: "Ah Diana, ah Diana." Mais ake na saki na fongola, abimisi miovi, abimisi chiffon, atie fond de teint. C'est l'hypocrisie. Yango nalobi botika balarme de crocodile oyo. C'est ça. Totika balarme de crocodile, tozoblesse bato fort. Omona pour akufaki, olanda cause bacomédien, ozo comprendre pourquoi bakiza comédien? Mpo topasaka bata na biso mingi na monde artistique. Oyo mpe ndoki ya famille ezomona dame oyo, mais bino bakomeli bomemi ngambo. Nani akufi mpo bato baekartaka ye na tournage, babengaki lisusu te, bohumilie ye, eza baeffet normal. Tout à l'heure nakomi komona mpo mobikisi, bo excuse nga, mobikisi akomi na succès na ye, mais mona ba bavie na bamwasa mosusu bakomosala coterie, tobengaki lisusu te, todimine ye, akomi fier. Mais so akomi de akomi fier. Po bamoni ke azo koavance. Motu moko abimi ye na honneur déjà ya métier, mais mona bavie na bamaster plus loin, baoluka baza mwasi ya mabe, batindela ye. Yo kende, bima na ye. Carrière na ye. Ah, makambo oyo nyonso nga asalaka semblant te. Ah. Te, osala no semblant te. Eza ke toza vraiment mal réputé. Mal Bien réputé. Sûr. Siko Kaluti, eloko ngai nazolinga nayebisa bato, bandeko balanda biso, eza nini? Batika kolatisa, komemisa ya Gabi nkolo. Te, wana kuna nga naye na zape débat. Te. Débat yo wana. Kuna ozape na yo sikoyo. Zapa. Ngai eloko nalingi te eza nini? Batika komemisa ya Gabi nkolo parce que Diana- Ya Gabi mpo amema cruise te, atika mpe bafutilité. Na futilité na C'est-à-dire eloko boye loba. dans ndenge aza boye, azwi ya conscience, eh. Bakize yo na likambo oza innocent, innocente, ke na mort d'homme wana eza na kati, oyebi ndenge esalaka, eh. Malheureusement tomoni Donc, cousine ya Diana adénonce, alobi ya Gabi Ah. elle n'est pour rien. Parce que monde oyo etala émission wana te, to motu moko ayokaka na nzela kaka Diana kufi nani, kasi Gabi moto alobaki neke etikali na motu. Ok, mare azalaki na raison et puis basengani ye bapardon. Basala kuna ba vidéo. Babongisaki na bango, mais kolimbisa likambo to eza kobosana likambo te. C'est ça. Diana, tokoki kango na bémission, balobi ke azalaki vraiment choqué. Baninga na ye balanda mobali neso na Facebook, bakritika ye, eshoka ye. Mais toyoki balobi so azalaki choqué, ezalaki parce que qui Fifi Miel abengaka mobali na ye Hervé. Yoki toyebi na kombango. Oui, na Oyoma yebi. wa bien informé, ngai nazwiki information, ah, vraiment yo. Ah, ben, na point na yo. C'est-à-dire babiloko wana tout vide. Mais bino bo bacomédien bosassemble te quand même, boyebi de quoi je suis en train de parler. Vide ezalaka procès par Boyebi ke bobanga na mandoki. Obi? Bobanga na Mais na mandoki. minute oyo eloko eza likambo ya kobangana te neti Ah. Babangaka te. Nazomona kokota na Ye nde kawa ministre banga. Te, neti ye ane ministre ya rankine, hein? Babangaka Eh, nde. c'est normal. Neti nga nazomona kokota na karo ya moninga, na kokota kokeluka nini? Motu na moto asala vie na ye, motu na motu aza na babandenge na ye. Il faut qu'on dénonce Ozomona lelo il oyo faut bato qu'on dénonce ba-anti-valeurs. tozoya mpona nini? Ti touta na bandako na biso, bato nyonso ozomona na maboke boye, bato nyonso balakisa baéducation ya bandako na bango. Soki ozwa éducation ya bien chez bino te, oya kolakisa mpe éducation ya mabe wana kaka ni yango. Ozomona ba buzoba nyonso ezoleka, eza par rapport ya éducation. Tout à l'heure Lelo oyo ba natomona pasteur prophète Ézéchiel, tala biloko abimisi. Esali yo somo, hein? Ebangisi yo. Mais faut nabanga bango, nga mwana Nzambe, nga na moto ya chapelle de vainqueur, nakobanga te. Mais nakosala kaka, ah, c'est vrai, mais makambo ebele akobatama ezali. Mais baninga na bino mosusu bazocroire na makambo prophète Ezekiel Mitali bango, baomona kanda Nzambe. Omoni bato Donc oza conscient que prophète Ezekiel, makambo azoloba 100%, 90% eza ya solo. Prophète Ezekiel azoloba, nga nazoyoka, nalobi boye: soki ezali ainsi dit l'Éternel, Ekozala réalisé. Ezala réalisé nde biso elobaka na catholique, ainsi soit-il. Donc ekokisama bongo. Soki eza ainsi dit l'Éternel, vraiment, Dieu merci. Soki eza mpe kaka greco d'amour. Mais pourquoi pas mpe bino bopusana liboso, bopusana pembeni ya prophète Ezekiel, bomeka mpe kolobela prophète? Yango nga na Koleka na TV, tomonaki yango soni mpona koya toyo luka en cachette. Naosenga yango devant caméra, naosenga ye avec l'amour de Dieu qu'il a. Message wana, c'est bien bon, azopesa na caméra, na basite partout partout, mais moto mosusu omona boye ewa la émission ekota na méga te. Bon, peut-être yo, peut-être yo oza na bamoto moko mike yango, peut-être yo mpe oza na eloko te, oza pamba, yango oluki prophète. Soki ozalaki nango mpo olingi oluke te. Naluki ete napesa message. Yapesi message. Azolobela bacomédien. Te, ondimi maloba prophète, ondimi maloba prophète, c'est-à-dire que oza na eloko te, yango ondimi. Bon, prophète yaka azoloba bobongola mitema, c'est-à-dire boza na babikotakota bisimba. Moni, ata na mokili nde toya boye, bato malamu mpe baza, bato mabe mpe baza. Oui, toyebisa. Lokola Toyebi. Zela, omoni biso lokola ya baartiste comédien, eyebani sikoyo trop. Omoni. Eza na balesbienne mosusu aza atikala kozala ata star te, mais aza lesbienne. Ya na bapédé mosusu atikala kozala ata star te, mais aza pédé. Ozomona, mais lokola biso toza baéducateur ya masse, tokozala babêtise wana te. Siko biso tokomi kosala makambo, tozwaka na makambo ya scène, tomobimisa yango. Sikoyo ekomi vrai, yango moni bakomi kotelemela biso, yango moni makambo ekomi ya mabe, liwa ekomi kota kati na biso. Mais makambo ezaki, prophète azoloba makambo moko eza bien, eza mpona bien na biso, bien mpona baoyo mpe bakoya lobi, mpona babiso mpe bamosusu toyonga tokoma place bavie wana baza. Ozomona sikoyo mabe eza nini? Moni ti prophète aloba, alobi nini? Bamikolo na biso, neti ngai naloba, mokolo oyo azwaki makolo na ye, ake kuna na Mbudi. Nake Mbudi. Ah, makambo wana elanda ye, nga te, elanda ye, bana na ye, famille na ye. Omoni, bakendela clique na bango, bakufa bango nyonso. Soki ngai, ntango bakendaki cope wana, nga mpe natiaki litoi, soit nalobaki ata tosala yango la, ça va. Eza eloko wana nga mona alobaka yango, alobaka ata ndoki oluka tanke ngai nakipe yo te, mwana ozwanga eza te. Donc eza message toyebisi prophète Ézéchiel, na place obebisa énergie na yo, kende na bandako na bango mpo oyebi bango. Nzambe atangeli bakombo yaka mwa bekokoko. Vie nayebisa bino eloko moko: okoki kozala mosali na Nzambe, Saint Esprit ezolobela yo, mais ere oza orienté te ya kokende pa motu wana, okoki kokende te. Ozaka orienté bango na TV. Non, tu sais pourquoi, prophète? Tu sais pourquoi azoleka na TV? Tu sais pourquoi? Parce que Dieu alobelaki aleka nango na caméra. Parce que soki ozalaki na ye moko, alingaka ye na caméra te. Bomoni, kopesa message, faut kozala na discernement, faut kodiscerne yango, parce que na motu mosusu akoka yango te, aluka asala mwa trouble. Nayebisa, nakende tolongola prophète Ézéchiel, nayela bino prophète Siara Mboyo. Nayebi te so bozotalaka prophétesse wana Siara Mboyo. Hier, j'ai suivi la vidéo, j'ai pas fini ma question, eza plateau nanga, s'il vous plaît. Hier, j'ai suivi la vidéo ya prophétesse Siara Mboyo, alobi boye. Non, wana te, c'est pour vous dire que baprophète bayebele. Maintenant, on peut toyeba te qui dit vrai, mais pour prophète Ézéchiel. Oyebi ke bango nyonso azobotamaka na nsima. Attends, attends, j'ai pas fini ma question. Prophétesse alobi, ye abande kotuna Nzambe: Seigneur, olakisaka nga baliwa ya bato nyonso bakufaka, eloko nini ezosala ke namona liwa ya Diana Makila te? Alobi ere asambela, abi: Seigneur, montre moi. Kosilisa na ye kosambela, alali, azomona vision na ye, amoni Diana atelemi mosika, azobenga ye, alobi: Ma sœur, approche. Diana ayebisi ye: na okoka kopusana pembeni na yo te, mais naza na bamessage ya kopesa bato na bana na ngai. Wana la prophétesse Siara Mboyo. Omoni nkombo na ye, mpesa mpe nkombo ya chaîne YouTube na ye, parce que hier, j'ai suivi la vidéo. Alobi Diana, attends, j'ai pas fini, j'ai pas fini, j'ai pas fini. Abengi Diana, Diana ayebisi ye ke naza na message ya kopesa, naza mpe na maloba ya kopesa bafamille na ngai na bana na ngai. Abi après ayebisi Diana: mais approche, oyebisanga kolamuka boye, asambeli, Diana aza susu te. Atuni Nzambe: pourquoi azokobanga kopusa pembeni na ngai? Seigneur ayebisi ye: parce que molimo wana ezotelengana telengana nani. Parce que omoni teke baprophète bakomi ebele, baoyaka bino bacomédien. Diana Palace Ekima. Ekima. Na boye nalobi boye, toza na respect ya basala Nzambe, po Nzambe mo akotela bango: ne touchez pas mes oints. Même si baso, même si oloba bokuta. Tout à l'heure lobi makambo ya prophète Ézéchiel, nalobi soki eza ainsi dit l'Éternel. Ozo comprendre, touti komona kaka récemment awa mama wana ndenge wata atiaka loboko na retirade age, mais mama coupé. Mama nalobi soki Gi Mario alamuki te. Azongeli kibula. Azongeli kibula. Prophétesse. Azalaki convaincu que Basakanaka na Nzambe te. Nzambe aza instrument te. Moni bacommerce ebele osalama na nkomba Nzambe, aotala mpe wamona. Ozo comprendre, ye mo alobaki kaka botika jugement mpa na nga, mo to juge mpenza te. Pourquoi bamonaka lambe alingi akufa to akufi, makambo ebimi? Ntango aza en vie, bokomona te. Pourquoi bino mpe bacomédien bozelaka baninga na bino bakufa, ere baza en vie boyaka te? Moni teke bino baye. Eza badémarche. Badémarche esalami mpona Diane Makila. Eza badémarche. Oyebi badémarche esalami mpona Diane Makila, seke bino bolingi soki baartiste comédien bayaka kotalana, batia yango na caméra. Soki basangisi mbongo mpona moto, baya nango na caméra. Mais pourquoi ya kozwaka? Oui, boyaka nango déjà, tolingi te parce que boyaka nango. Omoni mama prophétesse wana aza na chaîne te. Ozwa na elo moko aluti akotoloba Nzambe asali chaîne Nzambe TV. Omoni mama prophétesse. Omoni lelo oyo bapasteur, nazolobela na ndenge mabe te, bapasteur bakomisi Nzambe akomi nde marchandise na bango. Mpe en plus prophétie yango ekomi obima na baartiste comédien. Bokomi deya kocomprendre ya bêtise na biso déjà. Mpo na nini? Parce que biso mo tobimisi yango boye. Sikoyo bato bakomi opesa message selon ndenge bozomonela biso, eza sur message. Ba1. Bopesa message te. Bacomédien kaka. Bamusicien bokopesa message te. Mais toyoki kota bamusicien te. Na miso toza na bino bacomédien, so tokoki kota. Yo, bamusicien te. Nani, Dadju ati kosangisa Fally na Innocent podium moko. Prophète nini amonaki yango avant? Oh. Okamwe, omoni. Voilà, tokomi na biso kokende na suka. Kasi yo nayebisi yo boya, batia ocréer base na komwa baartiste comédien. Toyebi déjà toza mabe, toluka moyen nini. Mais borépare yango. Toluka deya moyen nini ke oyo tokoluka tozwa ata jour moko na prophète, tokende. Omoni, soki mikolo na bake te, ata biso. Na mbudi yo kokoka. Obi nasir nanga, nasambelaka kolanda suki ya mabe. Kosambela ya kosambela. Bato mpe bamona lox boye, amoni amoninga voye, amonaka nde motu moko boye ayebi Nzambe te. Na mbudi. Obi. Na mbudi. Eloka na mbudi eleki Nzambe te. Te, toboyi te eleki Nzambe te, mais totala mpe bato baza pena na kibonzambe ya solo. Voilà, bato baza na bonzambe neti babiso, neti baministre ranki boye, tokokende. Kotala bino kaka boye, biso déjà bomoni mwa mai wana bopakata. Moni, ntango toke kuna, balobaka nini? Molimo Santo opesa ya nini? Pesanga force, pesanga makasi ya kobunda nango. Ntango avant tokende kuna, seke tobeleli déjà, Molimo Santo etondisi biso na nguya na prophète elongo wana. Pardon, tozexama, tozaka toujours na kati na bino bacomédien, toza na kati na bino bacomédien. Toyebi Eze de Panama. Eze de Panama azalaka comédienne awa. Yoka bato yozobeta, yoka bato yozobeta. Toza na Sara Tola TV. Toza na Sara Tola, mais eza plateau na nga. Je vais citer parce que c'est mon émission. Okomositeli biso bayuma na émission. Nazo citer par rapport parce que aujourd'hui, soki bavoice ezocircule, bolobi eza Eze de Panama. Alors ma question est celle-ci: comment Eze de Panama aza libanda, azwi ba audio wana, bavoice mpo akabola? Batetre bazali. Baesprit faible neti Kaluti boye akozwa voice na ngai apesa nyama wana otanga wana te. Bato bazopesa ye bavoice wana, bato oyo bakokaka koluka te, bato bazwa envie neti nga boye, nakota western, nakota te. Mais polo oyebisa yanga déjà bakombo cité ezalaki, okositele biso. Bakombo bamiyibi basala. Te, bavoice yo ndiki otanga. Nzela te, nayebi lisolo bavoice mpo basite yanga mpe na kati. Yo mpe nabosanaki, tozala motu. Ozo comprendre, moni bato ya théâtre oyo basalaki groupe wana ya Tosunga SOS. Ya Diana. Basalaki bord na bango déjà. Ngai omona ata na plateforme moko te bato ya théâtre naza banda na NTPC na bango wana, soki RTNC, soki nazalaka te déjà. Mais baa bavie oyo na respectaka trop. Basalaki bord na bango Tosunga Diana, moto azalaki auteur ya bord yango Bellevie en États-Unis. Bon voyage. Donc nde basali pla, bakotisi bato akoya kokotisa. Nga nazala kuna, bord yango te. Bake kofuta facture moko boye ya sere na biso azalaki na soins intensifs. Bila babimisi facture, famille etindeli Bellevie. Bellevie azwi, atiango na groupe na bango. U batala boye, mama Top abengi bango na groupe, asi bango: "Ah, mais ndenge nini facture ozalaki awa, mais tomoni ode na page moko boye?" Senga bango batie ke ah, bamurmure murmure, page wana ekozala page ya Engambe. Ok, Engambe azalaka na page te déjà. Bellevie sa kobenga Engambe, sa kotunatuna, baretire Engambe. Engambe monika baretire na groupe mpo nanobende Engambe matoi. Engambe okoma kokangama fort na bapesa banzele oyo bapeti na biso. Biso opena bastandard, bango babenga so, basenga so barole, mais nakoma omona yo neti oteka mboka, ozalazalaka na bango. Keba, mokolo babalukolo ezali ba bapire ye, mais baretire sa bayebise cause. Atalisele manduki. Ye bavandi nie. Après, na kati ya groupe. Na kolongola engambe, batie ke pa Jolie eza engambe, batongi engambe na kati ya groupe na bango. Kaka na kati ya groupe na bango, motu moko abengi engambe, engambe mendeni yo, baretire yo. Eza mpona babi ke yo moto obimisaki facture wana, bani bani banini. Kaka le basisi kokoakize engambe, bavoice na bango sikoyo wana baretire engambe na groupe, aza te. Bavoice mosusu ebimi, nayebi te bavoice mosusu ya ndeni, soki Gabi na Mado bazosala na kati ya groupe, bu ebimi libanda. Sikoyo bango bakomi komituna: engambe daya boretire ye. Sikoyo bavoice oyo ebimi, nani abimisi yango? Alors ngai la Geshe abengi ngai bisika Kaluchi, ton nom atomona français, ton nom est cité na groupe ya bato oyo baoteka bavoice. Yo engambe soki na Mutiopi na petisa bato dada ekwaki ayaki na boret, azosala botanique, fia bato abala vraiment honorable, batieke ye mpe azalaki na kasi. Nga bimo bacité par complexe, nabengi président Duche Kapanga, bisinga non, nga kuna na gaze bango, nabisi bango: bino bota Kaluchi koma ye na groupe okuti azala aza te. Ate kaka erreur, eza babiloko oyo ebimi na erreur to na sentiment, mais ekonuire carrière ya moto. Po juma wana États-Unis akofanda boye, ateli me moto ateka bapresse yango neti ministre boye, moto ambanga. Ekoki ozala erreur nde olobi wana, mais pourquoi yo? Po bacomédien baza ebele, pourquoi batombeka na komba? Ngazala mingi na Patrik Ngambe na groupe na bango, kaka nde basanganaka wana, nde bakomakoma babloc bango na bango bafiti baza. Donc c'est-à-dire oyo dame na fiti na yo, yo na bana ya Belvi, bakokangama yo mpo lelo wana top, lelo basila, bakokangama bango sila. Merci la kosana kaka kokweya, omona nde babalukela yo. Omona nde bakosalele baanalyse. Omona nde basalele baanalyse, oza comprendre? Donc bathéâtre baza baflatter plus loin, bakomi komonopolise mama Olive. Ezomona ngo normal, mare aki na posa bato tout, mais mare otuna me naa na posa namona Paulin. Paulin akendaki idiofa te, mama. Okemba mama akendaki. Bazongisa mbujima wana nazo oyo ozongi te. Tika bato ebele, me tosuki wapi? Bokende kobongola mitema, bokende pa ya papa na biso prophète Ezekiel. Toyoki mpe ngiringiri mikolo eza su te, ekomi bakota bamonga fula, kasi baeglise te, place bwande kokende bino bacomédie bolongwe. Kasi bakendaka babanda na Gambela. Généralise kaka po. Babanda na Gambela, babanda na Gambela. Osote nini Gambela okeka ngingi? Babanda na Gambela, bakenda bagambela, osanga kalebasi, bakenda bagambela, bakenda babraza, bapoint noir, bakenda partout, partout, partout. Baza partout babene. Mpona babien moko éphémère. Yo komona mwa mobali mpo ofanda mwa ndenge na ofanda boye, vraiment boye navandi ma boye bopikiliki, me mona ma bandeko bakoma ofanda boye. Kobeta na fwengeleki mingi. Ozo comprendre? Mwa mobali bakoma ofanda boye, c'est que fournisseur déjà ouverture. Dégâts. Ozo comprendre? Donc totika bapratique oyo. Prophète Ezekiel alobi mboka na biso eza ya molili, tobukana te, oyo eza ainsi dit l'Éternel. Boya toya pa prophète, soki azoloba solo, toyeba. Soki babeta vusi, toyeba. Mais oyo eza important, toya nanu tokanga ata 15 bato, toke inde inde ntina mbudi, tomona Shakira wana. Zo comprendre? Donc eza bamakambo oyo tozotelemela yango, tobeta sete mpo théâtre ezonga na banorme, mpo ba Anse Luzolo, ba Igor 2 minutes, baprésident na biso, baladi esobe, basida bilele, koko swag, bajanify. Ndeti Herman ye yo lelo bomoni moninga kuna na trophée ya kafu kafu. Bravo l'artiste. Sikoyo te. Bravo l'artiste, eza ke mosala oyo. Oloba nini? Eza na bato baza conscient. Parce que bino bacomédie boplibiyaka ete. Biso to ye moko kosala kofunga débat te de eleka. Te, nalobi afeli bofélicité. Na biblia Herman. Bacomédie bino moko. Aki na États-Unis na bafine ye wana, bafi wana, famille mwasi ne basala baje wana de eleka kofunga débat na te, s'il te plaît. Bon. Ipe azombi ota boye, yo azombi. Donc vraiment bateni biso rigueur te, tolobi de oyo tokoloba eza makambo eza vrai. Mike la Duchesse aye awa, betise te, bato batelemeli, totala boye, septième bagarre abimi, ngai nayaki lesbienne. Ozo comprendre? Film lar ebetamaka ezalaka bongo, or otya ai ce qui suit oyo mpa kosupporter ce qui dendi. Malgré alobi bolongoli ye, boretire septième bagarre. Septième bagarre, ata balongoli, asala kombo, aza ye aotourne aka septième bagarre. Et puis oyo azolongola bato wana aza nani na mboka oyo? Aza nani? Et puis asala nini? Azo retirer bato wana, asala nini na mboka? Valeur koleka bino. Valeur wana tini aleki mami, aleki mami pendo soki to aleki ba vena so ba malinga. Rien. Totika ba sentiment wana. Aleki ba président. Batika ba sentiment. Voilà, tokokoma na suka. Natuna bino question. Bon, na masque kaka komba moto mpona barespect mpe aza mpe. Soki nayebi otanga kombo ne. Bon, soki otanga, problème te. Naza mpe devant caméra e obanga mpe eza te, mais ngai na masque kombo na ye. Tumba Tumba ezalaka ya Gabi ye moko, be ezalaka mpona bino nyonso bacomédien? C'est que moto olobelaka na minso eza olobela ya Gabi. Non, olobela ya Gabi te. Eza kombo ya Simeon, eza titre émission. Non, boyebi pourquoi natangi bongo? Parce que eza na comédien na bino moko alobi Tumba Tumba ezalaka mpo na bacomédien, mais ye amoni ke Tumba Tumba eya nde kobebisa, ebimisa bavi na bino bacomédien makasi. Ebimi moni Tumba Tumba euta ebanda na bamakambo ya baartiste comédien te. Tumba Tumba eutaki Ngabwa oyo mbe yaka biaka kokende kozwa banani bafille na biso, batiali na biso ya Kingabwa wana. Ozomona yaka bia banda makambo na ye. Si lelo soki bato ebele bayamba batiali na YouTube, eza grâce ya Gabi, ya Gabi. Grâce ya Gabi, mais eza na basite mosusu ya Gabi aye internet kala te. Eza na basite babanda kala, babandaka. Babandaka koyamba na bandumba, babandaka koyamba na bandumba, parce que so okoti na basite, omona bavues oyo babeta. Oyebi nani yango apesa ngo plaire? Ne dis pas que c'est ya Gabi moto apesa ngo plaire. Ya Gabi moto atombola yango, bato ebele balobaka kaka ya Gabi. Toza toujours kaka na kati ya pandi na bino, babi bino nde makambo, bino nde actualité. Paulin, tomoni namonako trop olobelaka mama Kalunga, odefenda mama Kalunga, mais naotuna nka bino mibale. Lelo mama Kalunga asali école, toyebi bacomédien ebele bazosimba mbongo mpe bazali, mais mama Kalunga azwi initiative ya kosala école na ye. Bon, eza nano idée ya bien. Ngai liboso naloba félicitation na mama na nga, la patronne na nga. Balobi lelo soki Paulin aza kombo na théâtre, eza grâce ya mama Kalunga. Soki lelo nayebani mpe na 5 ndako oyo batalaka nga, eza grâce ya mama Kalunga. Vraiment, mama wana aza mama moko ya motema monene. Atali bato bakendaka kolia mbongo na boîte, bato basombaka mituka, basala baambiance, bato balekaka TV, bamibetaka tolonga nasombi oyo boye. Ngai kutu nake Dubai, nakekanga bafoto, ngai kutu nakesala nini boye. Ye atalaki bongo te, ye atalaki asala école. École wana asali yango mpona kaka bana na ye te, mais asali yango mpona bana baza na kati ya Congo. Ntango déjà mwana azotanga, mwana wana lobilobi tokomona ministre, lobilobi akobima mpe na école wana. C'est-à-dire eza idée moko ya bien ya koencourage baartiste comédien, tozala na nsima wana mpona kotombola idée ya bongo. Bozala na nsima to mpo bocritiquer, mpo bino bozala makasi kota critique. Mpo tomoni matanga Diana yango, tomoni mpenza bolobe makambo ya mambo ya ekole mama Kalunga elobami mpenza te. So matanga Diana eza te, tongo yoka mpe ke ye azalaka ndenge toyoka yango. Te, moto Ayengalisa mo fio. Mais nango loba ce qui est réel. Elomona ye biso kolinga te na vie basepelaka na yo, lingaka mpe bato mo baboyaka yo, linga mpe bato mosusu bakumisaka yo, ozomona. Mais bino sikoyo ekoma mabe, bino boboyaka tout le monde. Yango kana biso. Wana banani yango baka moto aboyaka boyi neti nga. Makalunga auti kokisa 30 ans ya carrière. 30 ans ya carrière na ye, tomoni école wana eza lokola alakisa déjà bambuma na ye ya mosala. Sikoyo yo, mbuma no ya mosala eza boîte, eza nini? Sikoyo lobilobi oboya mama Kalunga, oza yuma, oza esprit moke, oza esprit. Nga na ofélicité mare na nga Jolie na eloko asali. Vraiment afongoli biso miso ntina génération future, ozo comprendre deloko mare asali. Ah, eza vraiment naleli. C'est le souci. Nayebi ke débat na nga mapasa ale baokola. Kuna kaka. Baketanga kuna. Mais ofele te, hein? Te, na osala to balibérer Mandela, me babanobenga na bango te mpona ekole na biso. Oza comprendre? Basala réduction ya minerval. Eloko mama asali banda théâtre ebanda. Esalama te. Banda na bato basimba bagrand balard nde toyokaka, esuka kaka na kopele ba deuxième bureau, bacar, esuka kaka na kobalabala, esuka na boîte ndenge mpona lobi. Mais mare asali œuvre oyo ekotikala, oyo ata mpa bamusicien eza te. Pour l'éternité. Ozo comprendre, banda bamusicien babanda, omona bango ngai na milliardaire, ngai nasombaka bamontre ba 200 000 euros, mais ata pharmacien na Congo eza te. Est ce que bovérifie, bomona bango batonga? Sia musicien ya Congo so asali eloko, caméra. Idée wana ezalaki kota 20. Mais bino mpe bakomani bozala so bosala eloko, boyaka na caméra, bino mpe boyaka devant caméra, bolakisa baœuvre na bino, biloko bosalaka. Ere ya alobi ke soki musicien asala eloko, babengaka caméra. Donc bino mpe so bosala eloko, bobengaka caméra. Kasi wana alobi moto asala yango aza te. Place wana bino nyonso boza na égalité. Moto asala yango pour le moment aza te. Kota bamisi kutu, tomoni acte moko innocent ata kosala na Goma, malgré ezalaki cotisation. Mais quand même initiative ekopana oyo lelo tomoni ke bainnocent. Te, atiaki siko mwa surplus, abeti eloko oyo ecorrige na gouvernement. Apesi gouvernement devoir. Apesi gouvernement devoir. Bato bakotela yango baprison. Ozo comprendre? Ti lelo emonana te. Donc innocent asali yango na kote na biso, mama Kalunga. Eza na bapasteur, eza mpe na bapasteur mosusu baondima ye te, bazodénigre innocent. Omoni, ya na bato mosusu na mboko tokobenge su pasteur te. Ozomona, ya na bato mosusu na mboko tokobenge mpe pasteur lisusu te. Omoni yango, Nzambe na ngai, fallait kaka papa na biso général Soni Kafuta baluka moyen basala mama na délivrance mpona moto oyo totanga wana. Eyalibika pasteur. Akoma chronique, abenga. Lobaki atangi kombo te. Atangi kombo te. Mais yo oinsiste. Te, nazo insiste, nazoloba nde par rapport eloko ye azoloba. Pasteur Babez. Obana Deniles. Insiste. Obana Deniles. Obi. Obana Deniles. Ebongo so eza Deniles, eza nini? Soki te. Lokola nga. Aza collègue no chroniqueur. Aza collègue na chroniqueur, aza collègue youtubeur lokola nga, bassiste lokola nga. Namoni Deniles siko croisement na matanga Moïse Mbie. Denis aoya boye fe fe mukuna pa oya obanga mabe, ayebi kaka droite kobima wana nazo gongi no bali kobima wana na biso yo. Mais nasepeli, bakundi ma papa Moïse, bakundi père na bango bien, apôtre Mbie, bakundi ye bien. Malgré lelo bato bakomi o pasteur Mike Kalamba, eloko asala ezalaka te, papa na ye akufi, ya voyage. Moni, aimons-nous vivant. Congolais kaka boye. Aimons-nous vivant. Congolais kaka boye. Le bafukimisi pasteur Moïse Mbiye, babénir ye mpo cité Betel etikala ya ye mo officiellement. Pasteur Denis afukami te. Abude na ye. Te, atie loboko te. Atie loboko te, telemaki mpe te. Babeti 12. Babengani. C'est-à-dire que loboko nde te. Eza 12 te, batali par rapport ya onction. Moni bato batelema mikolo, batelemaki wana, baza na onction, baza bato basalelaka Nzambe. Solo. Sikoyo omoni ye onction déjà evida, esila déjà, esila ntongo mpe en plus esila. C'est-à-dire tondima susu onction wana te. Mpo na nini? Makambo oyo bato asalisa bato ye mo lelo babengaka yango ezalaki vusi, ezalaki lokuta, c'est-à-dire ezalaki onction te, ezalaki nango. Keye mpe apesaka prophétie, bacomédien bakufa 10, ye abe bakufa 10. Obi. Denis abe bacomédien bakufa 10. Atika te, awutoli bamakambo ya président Kaleb. Omoi teke président Kaleb abeti vie ekekaka boye, ekebi kaka boye. Ye azalaki warrior, babengani ye warrior. Toyeba position te, toyeba position na nini to na mingi to aza chroniqueur. So oza na besoin osala analyse ke esala na ye, bolongole na molongo bapasteur. Totala nano église ya pasteur ozotanga wana. Oyebi bafilmation na kati te, bakoma filme kaka bandimi ya liboso. Ebi atikaka combien de bandimi? Combien? Basentinelle na ye, chauffeur na ye, mwasi na ye. Mais na festaka mwasi na ye aza mwasi mpenza ya makasi, mpo na niveau makambo ezolekela ye azosupporte kaka. Vraiment aza moto akofeste. Kede basolo na me asa mama naoluka mbongo, koboyanga te. Ozalaki wana. Esomoni mwasi mobali te na place alingaki. Tala, omoni prophète nani, Denis Les alongola titre wana yaki prophète, akoma chroniqueur. Bato bazoyamba ye. Moni personne fo tokata yango na Bible. Yo okata ndeni eloko eza écriture etikala, yo okata. Oyebi mpo nini? Oyebi mpo nini? Masa, oyebi mpo nini nayebi balongola verset na Bible? Balongola pourquoi? Ekomi lokola arme moko boye bapasteur bakimelaka, basalaka mabe. Yo oza na force ya olongola yango comment? Oyebi. Yo banani ba, parce que eza écriture. Vraiment, tozonga mpe ata na Eza écriture. Bible ekomama kuna. Bato basala, bakoma livre. Yo botama te, ngai na botama te, toke esekwisa bango, toyebi bango kutu. Bon, toyebi bango te. Tokoyeba bango selon la Bible, mais tomona bango te. Tomona bango te, bien sûr, tomona bango te, mais bapasteur bakoma kokimela na nsima verset wana. Mais quand Dieu a dit, l'écriture reste l'écriture. So okomi eloko moko na mai, ne me dis pas que ebanda omonana, emona te. Emonana mai te. Mai babani, mai ekendaka, non? Tiola. Mai ekendaka. Ah. C'est mais eloko ere ozwi ekiti. Ezwi papier, okomi eloko. Etikali. Etikali. Écriture bachapaka yango te. Voilà, olobi bien. Ye lokola Olobi bien. Omoni, problème mosusu eza nini? Biso tojuge te, mpo so tobi tojuge, c'est que totie ye mpenza liboso bamagistrat, bavandi, baavocat wana nde tokomojuge. Omoni, yo boye tolobi kaka oyo tozomona. Mais faut koyeba mpe koloba yango, hein. Ne faut pas dire pour oloba kaka pour plaire aux gens, mais faut yeba mpe ere oloba yango, faut naloba yango na sens boye. C'est ça. Na sens neti nini oyo olingi naloba? Na vrai sens, non? Parce que le fait que tu as dit tozwa tolongola na Bible, déjà obimi déjà, excuse-moi pour na terme. Oh, makasi na eloko oyo, hein. Excusez-moi terme. Voilà, bafidèles internautes, tokoma okoma na suka. Polele nazoshite awa, tomoni lelo Yvette Kalombo, Karine Mokonzi. Wana Ça peut intervention, hein? Tu peux aussi intervenir. Akoki mpo kointervenir. Eh, merci. Yvette Kalombo, Karine Mokonzi, nayebi te actuel ntongo ezali mpona matanga Diana, mpo tomoni lelo Yvette alongwe na ye na koyamba, akomi alongwe na baépisode na ye ayaki nango ya Novelas 1, Novelas 2, mpona makambo ya Karine, akomi koyamba lelo bamusicien. Sikoyo ndenge Yvette akomi koyamba bamusicien, yo mpo oza chroniqueur, tolongolo na moto ya maboke kashi, yo mpo oza chroniqueur. Te, na minito nalongwe. Ah, nalongwe moto olongwe, azonga te, nani ministre yanki, na minito natiki. Ah. Sikoyo na minito nazongi sikoyo Sikoyo na bela. wana toloba nini? Babomaka rando yango, akontinue koyamba bamusicien ou bien basika pause? Eza pause te. Eza pause te, rando ekufa. Mwana minute oyo, Karine, Yvette Kalombo aloba merci na Karine Mokonzi. Po osalinga na po yeba. Asali ye akoma oyo aza te. Yvette azalaka na ye. Te, nga nayebaka ye te. Ah, merci. Ah, c'est ça. Azalaka na ye. Chaîne mpe toyebaka Mais sikoyo na minute oyo, Karine moto aboti, eza lokola maa Sara te abota Niki na YouTube te. Sikoyo Karine mpe aboti Yvette. Karine moto aboti ye, alobi akoloba lisusu te. C'est que rando mpe déjà esila. Esila. Tolobela yango kutu teke o nini o mpona matanga ya Diana. Mpo makasaki pause. Te, abandi ya koyamba bato te. Eh, namonaki ayambaki. C'est-à-dire mpe esili. Ayambaki nani oyo? Sankara. Esili. Eh, merci pour Karine, alakisi ye boulot, apesi ye sous chance ya koketia bato micro. Omona te. Voilà, Azongisi chers na internautes, actualité, tosilisi na biso awa, natikeli bino mwa badédicace na bino ya bato na bino bodedie mpo nga na clôturer plateau na nga. BBC Lukamba, Banque Suisse, nkumu ya pape oyo ya mare rêvé basolution. Et puis tomona Oscar Marito, le millionnaire en culotte toujours, et Naomi, mama na prodige, mama na millionnaire deux fois te. Et puis Kitata de Bundes, Espoir Asuka wana, bavrai vrai na nga. Tokobosana mpe te bo tokoma koluka bato ebele bakomisa biso bapire. Alors libanga ezalaka na pire, mais il faut mpe moi de la patrie. Dégâts. Po esa biso. Donc vraiment bato bateni biso rigueur te. Émission yango tosali, tolobi bacouche ebele. Omonela bokomi na Karine Mokonzi na Yvette, je donné malango chat parce que baza bagrande fille, bayembaka, baosala. Mais na vie, faut ozalaka reconnaissant. Moto apesa yo nzela, moto asala makambo ebele, il faut ozala reconnaissant ou reconnaissant. Kasi Donc Nzambe azala na biso. Tokolela matanga ebima bien po biso nde bato ya standard, po Diana azalaki actrice ya José de Londres. Yango bomoni sida bilelo koko swag asombi cercueil. Bon, oyo mpe batikali, tosala mpe bageste moko salvatrice enfin ke sere na biso akundama na kimia. Mais bato basala ye mabe babukana te. Le 1er août nde bato bakendaka bacimetière. Kende na ndenge na okende senge pardon, po prophète alobi awa bokomona ela bakosokola ye likolo ya kovimba na elingo kokanga kanda. Donc ake na kanda oyo asalaki ye mabe, ye moko ake kuna, akesenga bolimbisi na cercueil. Ah, koloba lisusu bato bakenda kosala baparte na bango kuna na mbudi. Bino moko nde bokendaki, bino moko boluka mpe prophète. Ale bokebimisa eloko wana. Eloko wana osengaka nini? Biso oyo toza bainnocent, Nzambe aza toujours mpona protéger biso. Nakoloba susu nini? Biso bagarçon ya théâtre, basere ya théâtre, totika bapratique magique, totika makambo mabe, parce que à quoi bon de tout gagner et perdre sa vie? Ozo comprendre? Donc babiloko tu bozwa wana eza nango éphémère, vanité de vanité. Ata okomi na baimmeuble soki ndenge nini, mokolo odaye 1 mètre, ozala nani, ozwa 1 mètre sans ventilateur na cercueil, na libulu na yo, sans split, sans garde corps, kaka yo moko. Ça va pire. Ozo comprendre? Donc tozwa ma conscience. Après na kolobaka, numéro nanga eza plus 280 243 ya Willi Musheni mpe moto atiai nayebaka te, mais tozwaka rythme 89 64 36 268, 89 64 36 268. Na wese bakoma bavard te, soki okoti yo moko ovanda calme. Merci. Voilà, merci Eden, merci vraiment pour la pensée nanga. Merci na bande nyonso balandaki biso. Quant à moi, elo na lobi ezalaki La patronne Sara la meilleure, la patronne. Comprendre que ezalaka bien so osala mosala, mama patron aza wana, esalaka bien. Oyo elonga te. Elonga te, elonga. Voilà, bandeko nyonso oyo makambo oyo tolobeli awa, vraiment bomekaka kosupporter biso par rapport à makambo nyonso ebimi awa. Nakoloba déjà tosi tolobi, bato basalaki accord ya mbudi oyo ezorene mikolo, accord ya mbudi, accord ya mbudi, eza biso te, eza biso te, eza bato mosusu. C'est-à-dire que bamakambo wana elanda bango. Voilà, bambote na ngai na ingénieur 15 Baseli, na patron na mama Sara Tola, pourquoi pas na madame Bwenda Jonathan Kivuna nga, bato abwaka ebele te. Kasi wana profite nyonso, bato ki bazala calme, c'est pas succès arrive. Bayoki badisque, bayoki badisque, bravo Héritier Watanabe, mi ange mi démon, eyokani. E sikoyo mwana mai oyo bor no esimbi te, courage, eza baerreur, eza barisque, barisque ya métier, barisque ya métier. Sida Bilele aozela c'est pas succès avec Ibrator en Afrique du Sud, Kaskasereka, bato tout Afrique du Sud bosoutenir Piana pour mokolo disque kobima, bato bacomprendre que oui, disque oyo toyembeli baErik Mandala, bawili bavi na biso, batosha Mvumbi le Bouxier, bagode wetu, donc baza vraiment ebele. Toyembeli wana disque wana, bakocomprendre pourquoi disque il faut ewumela. Vraiment libérateur ya rumba congolais, Ibrator, le Congo a besoin. Voilà, merci les chers internautes. Nayebi que vidéo kokomela bino na ba poste téléviseur na bino, bo partager, bo commenter, bo liker. Merci pour la confiance, pour ça la biso, merci pour la fidélité, merci pour la remarque, ba commentaire na bino de tozala nango vraiment besoin. Ba commentaire na bino pe et ça vraiment plus biso to mata lisusu. Merci na plateau na ya Eden Shobo moni comment nous avons décortiqué l'actualité na deux comédiens na nga moko aza na double travail, comédien, chroniqueur. Merci de nous avoir suivis. Merci à la patrona, Mama Sarah Tola, la patrona Balobi, patron Zaka Moko, patron na kata YouTube Zaka Moko. Ah, donc la patronne, la, plateau. La patronne, charge na bango, la plateau. Alenga bango na tv. Voilà, merci de nous avoir suivis. Tout ça l'émission que boya faut tika libaya na san zete na ma kalamu. Na déçu le comportement. Voilà, merci de nous avoir suivis. Derrière la caméra, Jackie 15 Bassele, merci à toi aussi. Merci Nathan o accordé. Merci na ba téléspectateurs nyonso bolandaka Sarah Tola. Merci à vous, merci na confiance na bino. On se retrouve à la prochaine numéro. Que Dieu vous bénisse et abonnez-vous massivement sur Sarah Tola TV, vous ne serez pas. Tala plateau soin. Vous avez une entreprise, boutique, ONG, église, restaurant, chaîne de télévision, parti politique, école, université et autres. Et vous voulez que tout le monde soit au courant de vos activités? Avec Muntu Technology, nous avons une solution pour vous. Nous avons la capacité de vous rendre visible dans le monde entier. Nous allons créer pour vous un site internet, une application mobile Android, iOS, chaîne YouTube, une page professionnelle de tous les réseaux sociaux, sécurité informatique ainsi que le marketing digital. Et nous allons monétiser tous vos services afin de vous permettre de gagner de l'argent sur Internet.